na ba fena ye akuta na moto na nzambe me bo sambe la kabana mikili bo sambe atobo sambe la kate atine ba fena ye est ce que yo matin na pote dali ye kayo beta ko makana 5 heures na mali bi papa so de sv yo moko kolombongo le lipa na chocolat s'il vous plaît bande ko balandi o garde mbongo na yo na ide ke na mama na ngaza mo futeli na lukata mwa tere mo kote ya masina kuna e banda ko matarabiki mama le malembe po mama na ngalonga na via ko futela okenda kana lipa na chocolat tata munene eh yo kasina posa ko lia budete papa na ngade sv yo kuto na posa ko melangote o sa bon po bon le roi azam ta voiture plus essence plus ko lia na moni kote ko lia mwa kareme na tsa mwa mutuka essence et comme sangana musala na kota mambongo 2 mois 3 mois 4 mois na moni mwa 6 000 mwa 8 000 bon kota masina ta mwa 4 000 tere mo rabie ko mona na kuna okita so mi tere na yo batu wana ba yebite ke papa na biso do anio komi na lipa na chocolat. Bandeko balandi ta pa ipeta e bele ba beta ba kokuna ksa balandi e pina bito tumba yo akotala to tumba yo aleli para chocolat poto ye moko akiti pa longo la ba para na ye na na pasi yondo ke komi akote mendenge nini papo yo aye na mikina poto akipenga te asomi mama na esika me asomi esika yibi mboko te agani yango na moto kina ye ye moko akangi nzoto eza ba papa misoko mona bango bazana bana poto bakipasuma mabila mbate Dina yega ka moko ha mbongo bena banki ana babu azo bule de chani na ko sala po ba parana nga bo muto ndengwana okangi ba sentiment na yo nyoso tu ko lia kutolia ka suma la mute eza ba te bele ba swana ba fumba na ba pondu po e kota ka depense yo ta nzombo na kata fumbwa otia oh pichar na pondu otia ba ingredient bele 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 c'est okute ba santé papa la bite na moyen quel système ma koso ma babu moto tie pilipile bele système basula to tie moi pio di lo sa mungwa ele ki sa ka bien moi ma de sa pété to ozo mona papa koti la système ki ki sangala po sauve garder parce que papa na ele ngosika bazali tango lingolo ngola ba parana na pasi papa yo moto beti madesu o beti madesu papa et pia kakande ke na sali 4 mois na sali 6 mois na liati na pia kala papa la ngai na liati na pia kala pona longo na mama la ngai Sophie na mboka ya Kishasa yondoki ah papa DSV na kayo apasa kwa la mukaba 5 mais papa na kota yo pine ya kotala na longo lipeza vili po ekre na fungoli pine na la chola kotala ngabuli na tesa sa tumba yo ya kotala wemi mbuna ngai alia pondu wemi mbuna ngai alia taba sila yoka mokana ha Moutou, on y a encore la fête idée, SIV. Et bon, t'as vu la parole, y a solo. Y a solo, maman, la biso, y gete, mon konzia, ba maman, y a bimboula. Y a un mot, ba kongole, ba komi, talami, tout, minene, minene. Likola, kolia, ba makoso. Makolo, biso, ba tutoye na poto. Mingi, baza, kolia, lisusu, malamu, te. Po asomba, lupango, na katina, Kinshasa. Po asala, eloko, moko, ya malamu. Makoso, na makoso. Ba panzi, na ba panzi. Mabumu ya ngombe na babatuara ba kongole ba koma kotambola na ba shario kubenda kaka boye mabuma ngombe zali mabuma ngombe po wa mindele ba bwaka ngo kaka ya ngona na ba makola soso bandeko me yoke niko sala mama ya mutu bongo mama na biso egeti ya solo pasoli vraiment mpoke toke ndepa ya mama na papa na biso mbala nkomi toyoka ye na bokebi nyosu tu eboto Matondo, matondo, sou na wopè sa nga maloba. Na sepeli na tem oye, eza na ngon moun nene te, men, to lungi to komi sa ngon moun nene. Eza kilo te, men, to lungi to komi sa ngon kilo, nyon sopo eza na bwanya e bele na kati. Na makam nyon sou esili koloba ma awa, e bonga kama la mouko e ba pa e pasi e wuti, ke bo landa ka pasi nenge yangwezo kende. E bonga kama la mouko kange loko na source, kukendo kangeloko pa yangwezo suka. Posu seba nufula kaka. Mwana na koto, to mwana na kisasa, azua na ye na kisasa, eza ndenge moko. Kasi, soki toke na source yangu na woyebi sabino ete, pasi oye koti na mboka, yangwezo me mamite malikundu. Totika kubomana, ke mamana nga mwona pasi, ke fami elarje zalagate, ke boye boye zalakate, nenge toza ba generation e bele.
Ce qui est tout n'est pas la génération, au moins la mouton ça expliqué, Nathan on a vu ce loco et Zaki Boué. Moussou Saoya, Nathan on a vu ce Zaki Boué. Ce qu'il faut que tout n'a pas la ligne comme Aboué Natango, pour la ligne comme Aboué Natango, pour la ligne comme Aboué Natango Kuna. Alors, na nyo soana boya ouzeyano, pour la kouluka ko stabiliser yango, ke koloba makambu oyozana kontrol te. Tant que mon tagoya voyait bisoté, c'est là qui pouvait être comme le cas discussion. Wanesa ma b. To yeba, to wuta wapi, petozo kende wapi. To wuta na famille élargie, pour la nini ko adopter famille abatu esa restreinte. Batu mususu, famille esa maman na yena tata na yeka kesili. Mais biso esa bongote. Mais moto o famille na esa maman na yena tata na ye, balingi pe mboka na bango. Tant que balingi patrie na bango, et comme il est là, bango nyoso baza famille moko. Ce qui boza binomi balé, ki yo za mutu mususu, ya za mutu mususu, oye bango oza liboso mutu na bango. Eza famille na ye, nyoso eza lisalisi. Ye te muta bota ye, me oza liboso mutu na bango, yo sima. Et comme ikaka, famille. Alo epayi na biso, nenge zali, uko beta lisolote ke, tata nangana mama nangayi. Loko la yoza na poto, na kotinde la kaka, papa na ngana, mama na nga, misusu sima, te. Togo zonga na kisasa, togo mona pe toko laka, ifiye moma pase kotaka na kisasa, ba misu abate koma yi brake na batu oyo, ba epito, na kata fami moto azi, batu nyoso ba ando kinole la pasi kuna. Na tongwa kola mga okuta, mwana mama leki, okuta noko, okuta boye, mena bolingo o ba lakisaka ba papa na biso erwana akokabola ndamu na mutu nyoso ndenga kokokela oya kokite akopromettre metolo bango na conseil te na mungongo alikolo po batu bazwa yango lokola habitude eza ndenge ka bo pesa ki papa ya kwa wana kombo sherif bana o ba yesima batikala ko yeba komo na yo tata na yena mama na yeba pesa ka ite. Bakumi ko benge sherif. Comment est nani o vie sherif? Nani o vie sherif? Comment est la sherif te? Comment est la ilem sum pambu par exemple? Mais comment pambu e bungi et comme sherif? Alors, moto e yeba ki karatanga ya otuna a. Vie pambu azalaka oto yebi ete. Oh, mais vie ba botika makam na bino wana makam na bino ya pamba pamba. Vie pambu azalaka te a vie sherif. Alors, to yeba ko sosola na ba point wana. Alors, bandeko oyo ba koti mite mama be na ba fami, po nini po nga na za la poto na tindeli mama na ngai, akoti mote mama be na fami, abo mama na ngai po yatikala. Eza pamba te. To yeba ko tuna question po na nini? Soka pesi ya no musu tuna esu po na nini? Soka pesi ti okomone pa yangwe bandaki, oyeba ko bongisa ngopo makambo esila. Eza kaka bolingo. Eza li solo mususu te. Eza bolingo. Li solo obobi li solo ya sanzete. Boebi pa li solo ya sanzete bandaka. Kombo bo adoptango mbangu. Me makambu nango bo buwaki o kutim kutim. Bo kutim eza nini. Eza bo moto ya mutu te. Mutu san kutim, san culture. San spiritualite. San valer. Oza na valer mongo te. Pozo ke nou Olanda ya ba ninga. Ba mindele ya ba zabo. Olandi ya muninga. Wapi ya yo. So to kepa bende to omona ba ona culture na bango. Na kutimi na bango. Paske culture e plutôt spiritualité. Eza kwa englobe biloko tu wana. So to kepa ba chinois to omona ba ona oya bango. So to kepa ba rap to omona ba ona oya bango. Bongo yo. Mwane tike. To nini. Ou beta tangwa ou basola sans été. Masola sans été bandawa. Si la bako gona bison. Bolongo liango te pour bo changer komo msusu. Se bo changer komo te. Bo sale la ne bako gona bison bandawa. Sale la. Po na sans été wana. Oya wota ki zamba yena ntamba. A wotika ndambu na sans été. Ndambu a kena wana ndako. Oya bo magi mwe loko. Alambi ba yena wana sans été. Ndambu a kena etika yena ndako. Social ezalaki
Oye azaki na mwangu ba ako tika nanda kuwana social. Po muta pati ya uleka wana ozwale. Ekilibre koti. Muta kwa mvye mninga zate po. Bako se retruve ba unyo sana sanzete. Ba mesana kulia bongo. Kobeta iso ya 80 ya oloba no. Papa nangai, mama nangai, baleki. No! Botika ko baby sa eloko bo kutaki. Botika ko baby sa kolande loko yo yebi sima nangote. Eza malamu mingi kolande loko yo yebi yango. Soke sali mabe oyebi na usuki sa mabe yango awa. Meloko yo zo landa oyebi tina nangote, oyebi mabe nangote, ozo landa onka bongo ma usuka mabe. Ti mite mali kundwe kwe yae bele, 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 bele. Tan mama kufi ba bomi mama, ba bomi papa, ba bomi ba leki, ba bomi ba tutu, na yo moko pe na susi wana, o leki. Moni, to kocha konfizyote, to ye bako zwa batu, to sangisa batu, to bongisa, purke lobi na biso e zonga lokola, lobi ya kala ya bakoko na biso bazaraka. Qui est vivre vie ou des bandades. Oh non, bango kuna bana mama kulutu bazala mam oh ba oh non. Non, nakati principe a bien ezali ko sangisa ou le akopanza. Parce que yo moko okokape lobote. Il faut moi mi balé mi sato mine. Alors so okomo panzati otikala yo moko détrompe toi pour ozali. Po okoy ko changer pe vie baby pe to mo na pota wa moto musupe logote ameka boye logote ameka boye logote aliaka na ba pota bandaku to tuta na ngoto lote se ndeni ni biso moko muto zo boma oke poto o na poto to liaka 7 fois par jour ah 7 fois oke a o liaka chocolat na lipa na banzi e papa na biso mbala komi biso to zali ko boma te. Nabanzi ngana komekana nokotalisa eloko oyo na kimya nyonso tu. Eloko oyo zali kotalisa biso ke biso tozali ko boma tozali ko bomate. Na tango tozali koloba yo oyie poto. Na yebi ba fami ebele bande ko bele bazali kolela na poto. Mama na bango na mama kulutu na mama leki na noko bayoka na kate. Papa na bango na bande ko nae bayoka na kate. Ba yoka nakate po na nini? Po bana oyo yandeko moko ba ya poto. Oebi na ba fami soki iyo mwana na zana poto. Ba bota bino nef. Bino nef bozana bana na poto na banzi mutakotala moninga zate. Me soki mutu moko zana mwane na poto. Mutu wana alati ba difficulté nyosu ya fami. Ezaka na mutu na ye. Yoko tali sabiso wane zalibo nkoko ya malamu ke mwana wana nakati na poto azali na mwasi na ye, azali na fami na ye, soka tindeli mamane loko donki esengeli ba noko pebazwa. Wana esengeli otali sabiso vrema na bola mnyonsu. Tome kanano kukendipa ya papa na biso don pambu na simatoko zonga lisusu. Selana sisa oboto linga maloba papa. Ya solo po na mwana ki osa kukota. Siyoko tefi seza yote nga mtu na uzongi selao. Eboto papa na biso pona moni ozali kokota na makambuke biso batu na poto biso na poto te tem na biso ezali ke biso tozali na poto mendenge ni ezali kokoma fami na biso bango na bango kuna bazali koyoka na te bapanzani bapanzani pona nini po yoza na poto. Merci beaucoup na bandaki bien na koyebisa boye il faut to yeba pona nini situation oye komi boye soki to zungi sima na bane 74 ezaki pe na batu bazalaka na poto me ba famille ezalaki kozala makambo ezozala te me lelo oye komi osai sa mama na ome mingambo alors yeba kozwa eloko omoninga lobi o manyola yango nde okozwa eyano ya malamu makambo osoki ye ezapo pasi oye koti na mboka ezalaki yum totini mwa na poto yum to kofutele mineval yum to kofutele bergema makambutu omoni. Donc to yeba liboso source ya wana lobaki tem na yo eza kilote eza pe pasite meza ya bwanya alo to sali la ki bwanya wana nde to kozwa biyano ya makambo oyo oleto tatone to mituna pourquoi nde to kozwa yano na zone se bino maloba matondo papa na biso mbala nkomi
Papa na biso mbala nkomi alobi ke teme na biso ezali kilo mingi te. Mais soki na tali ba fami oyo bazali kolela. Mama na biso, papa na biso na kin to koma boye to sasu na bande kote. Bande ko ba komi koya soki moto akiti kisasa azali kolinga te ke mama leke ayeba to tata mwasi ayeba. Bande kokutu soko kiti Kinshasa esengeli kuto komu kukini kubomba na hotel musika. Abengi kaka na telefon. Abengi kaka na telefon. Mama yeba kutani kuna ba papa. Mutu moko yeba te sukuliste. Pona nini parseke ba famye za ya kukabwana. Tome kananu koleka nanane pa papa na biso dompambu. Topesa hili susu maluba ya meka kunyata nanu. Ndeto kwa yeba lisuko paso la masona biso ya mpoka malelo. Eboto. Et bon, tout est fait. Vraiment, la mini là, la bêta, c'était. Na l'obaki, papa m'a l'en commis. Ma cambo, tout sur la lélo, y'a ma cambo, et bien ici, ma famille est belle. Ma cambo, tout ça, pour sur la siko, y'a ma cambo. Y'a dit que ça, ma famille belle, t'es bien, vas-y, ma cou. Alors. Oui, bi, ma papa m'a l'en commis. Et là, comme sous pas à moto, au rôle banaï, au bité, il y a un problème, il y a un problème, il y a un problème, Mais ce qui est comme il y a tantôt, on comprend les gars, il y a un rendez-vous, il y a un rendez-vous. Donc, tout ce qui est pas un problème, il y a un peu de temps, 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 il y a tout ce qu'on a na loi ya mokili yo. Soki papa mbala nkomi na mama seme ki na ndako maboti bana. Bana waza ya bino mibale. Tanto baga bana waza ya batu nyoso ya na sensi teke. Ozo wa mwana anu zelati ya kukoma ministre. Yo bongisi bana na yote. Ozo che mutema. Na bana batu nyoso. Yangwezo kukoma na biso ba kongole. Pa mindele bana wa rabati nyoso po mwana zali ya leta azali personne waza ko appartenir na leta leta ya omoni na poto bana oto botaka bafutaka bango iniko bati batangi sepe classe ofele bafuti pe mbongo bazo futa pe mbongo po cha na compte naye po azali mwana wa botami leta il faut veiller sur lui parce que ce qui va mo peut happen il pa ko servir mboka naye ya omona ba mboka mso yali so mwana sisi classe. Il faut akene musala soda boye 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 to kota kunate. Papa mbala nkomi, madina lo belo ko moko, to se comprendre. E loko e bomi, biso ba kongole, il faut to longo lango so eza mabe. Pourquoi? Koza polpe sa ide na eza très bien na d'accord na yo, parce que ba, intervention pe sa re la motuya. Mais il faut ko iba ape ke mabe e komi. Tan yo zo lo bela normalement, ndenge di kambe yo ko salama. Mais les cambos ça m'a sous ndenge wana te. Ba te ba changer façon na bango ya ko sai la likambo. Alors ne to konda na ba pasteur na ba ak msunde pe to konda na lo to bengi kutin. Soki mutu azali abotami. Ah d'accord. Mabe komi parce que mutu banda kala zala mabe. Parce que yo zoba ozoba bila otali 1974. Mais mabe déjà zala ka déjà 1974. Na ba famille déjà ba tumusu pe ko bazwa ba ina bango na ba tumususu. Ezali ka te le londe to komi bo ndema be ko tipo na souffrance. Ba mbala komi ndengo zanu ningo ake obotama mutema malamu. Soki souffrance eza na vie na yezo wume lezo wume lale o komi jalu na papa odon. Bi o komi jalu na papa Isaac, bi mama Get, bi papa Charlie Kachila ou Desive. Non. Mutema malamu a mutu ya mutema malamu a mutu. Mutema be ya mutu ya mutema be ya mutu. Ezo kwenye su na kontente ya mutu. Ezali wazo mwona ki zama be, mazo sala yangu, zama be. Donc, soki ba problème o na ba kine, pe si ba problème bon po na, to pe sa valeur mi na oncle, to pe sa valeur mi na kote ya tata mwasi. Il faut to bouma bilo ko wana, ba kompon nan ke bana na nga, bana na nga moko nanu, o yunga na boti, fami na nga. Même tan to kataka ba, to tanga na chiki, ozo mwona ki fami penza propre ma dit, ezali papa, mama, ba konstituye na bana na bango, yangwa na fami, apwe bazo ko pe sa, papa ya mama bazo ya na se pam na bandeko ba tangi na bandeko ya papa apo ba yondiko keni na baba bandeko ya mama boye na boye
Ukumona betape ba abri wana ya famille de to place ango be ba ba côté betape na ngi kendaka. Ezali bien mentionné. Maintenant toujours comme na poto eloko ndi ango zo bon makam parce que toujours comprendre te famille oyo na nous za famille za base ezali nini. Avant tata moi ça ko tchali loba ou bien nokoya ko tchali loba. Il faut à respecter dans ndenge famille ça la mère. C'est ça les problèmes toujours bo balelo. Ko kanisa noko ko aider tata moi si. Et ça la problème te to bo yango te. Mais même pas biso to jouer na king to na poto mais même batri bana king pa komala ba possibilité bele ba vivre makambwana papa mbala komi oko ba famille sous mona ba koko tanga pe mona ba c'est 200 personnes ma famille sous mona pe 300 personnes o ba ba yebi mais la famille sous koma tina ba 1000 et quelques 2000 et quelques personnes hein na famille moko hein te koma 2000 personnes tu ko yo oyo komi na poto ba na yele 2000 personnes en ligne kanga moni fo mutu na mutu azana na place na ye a respecter na niloko ba bengi kombo famille na ye parce que tata moi si wana wazo cha misu na yo oyo ko na poto azana bana ni tantôt 10 akoki ko polisa bango te akoki ko foutre bango classe te a edita bango même pas e bana wana nyoso 10 ba zuite na vie ali ba zui charge wana nyoso ba bili ko dio ko bota la misu pa ya bana ba zuite ba zui misu na ya tuna ngo pa na yo mutu oyo zui nwane komi siko ke mutia mabe komi kindoki pourquoi yo zana bana na yo patienter na ba kufite bazana na mvi cha elikia pourquoi yo chaka ke elikia na bana ya bato pourquoi isa facile pour to comprendre makambo yo soki to andi ko résoudre nanu mamde sive a tie biso so ndo to andi ko résoudre nanu to pe sa conseil na bato yo nanu boboti to boti bana biso nanu na kini to me kana ko zwa kana nswe ya bana après bana wana to kozwa swe na bango e batu mususu na famille musupe ba boti bana bazwa swe na bango famia mama kulutu na mama leki bazwi na mswe na bango ya tata mwasi na papa leki bazwi swe na bango non takipe pale na ye ndito umona likambo e kozala te soufant to ngato ngate e kozala ka ko famia mususu ba kozwa famia musu ba kozwa te est-ce que c'est obligé ke famia musu na lokwa bazwa ki baba ba ede mobuto ayeki ayeki na nani na pouvoir est-ce que ba famia tu a mobuto yo yebi même ba famia nga musika bazaki na kozwa ba kote bonso na pouvoir non bana msusu pe baki ba ndi ko mbutu baki pe na passe bazali ezali vrai ezana ngo historien normal pa ko si sa passe ya bango nyoso ke wana wa robota mana non boko ya ba ko kabela bino boko kota no pa boko lia boko zangelo kote ba pesa bino metan ba pesi bino sili boko la nzala lobby ti mu ko boko ke ndo senga su ba pesi bino c'est ça la vie mais tout même ma kamion to stay ya olobaki to boya ngo parce que to vandi bo to ba bantu to sala boye awa to sali boye non makamoso bien na nzela mais to comprendre nanu ya komeka ko éduquer ba famille même biso na poto ao pourquoi papa mbale ko za na ndeko na yo avani na Allemagne azana na Londres neti ngai ndi na ndeko na ngala France na ndeko na ngala na Allemagne na ndeko na ngala na États-Unis na ndeko na ngala place mususu pourquoi bana na bango batombo la fond te pona bagina oncle ndeni na zane logo te awa boina bo tindela nga boina we boina bo pourquoi na poto totala na kati ngoba ipona bozui izaito iko kota na culture moko to s'intégrer to bi na poto ezala ndengwana alors na kimbi ba koko souffrance wana okolisa ki mwana mabe zana na bana na ndo okolisa ba mabe soki yom do zwa ki zwa ba msupi ba tane liote oyi ba bona te ti bazali oyi ko sala ke bozui azota la bino pete bozona ndenge na bino mais pourquoi ko makaka ba oba mitema mabe soki bana ba tsunsu ba komi na poto ba komi ko li na mama oya boti bango ba komi mona ko mama boti bango sala ki kisi moko boeba tanga zo prepara veni ya bana ne bino zala ka ati tanga zo ke ne ko soufri na ko teka ba bino mtsusu pa ko tsa bana ne bino zala ka ati alors bino bibo sala yango na ndenge na bino te to evite na makambo ya ko kene mingi na makambo ya ba kutin o onka na pouvoir o ngai ko mama onke makamani labadi mama mwana pa na ngai ya la ati nga na tala ka logique des choses avec tout le respect on peut la souffrance avec ko benga boyina boy so na na ona pesi so na na ngote na vandi do na obatina bo manzo to pona on peut na pouvoir singa nga bloko pa na ngai ya la rati o so comprendre ya la rati o ba beta gazon ba lansa defi ba la kamera mususu e sala ma peti to sali to banga mama gindo kite parce que mama gindo kiana e sito leka ma kambwa na to ko ma ko sulula nanu kuko mundele awa kindo ke sala ati mundela ko zala za na company nanu ba mvuta mundele te wa matso gradi bo ne sala sala kana kongo iliko baki to kota na bilo kwana na kutin to kuma ko respecter ngo inconsciemment yango zo pouvoir sur biso il faut to tele mi la bilo kwana etant to tele mi yango et avec dieu et to kolonga yango
Donc il pas nga DCV ni solo ya lelo so il papa mbala amoni nga léger oui tantôt na famille na ye ana problème wana te mais na famille batu mususu bana ba problème wana et pe ça mbai mbai ya ndenge mko ya danger pe et ça la bablo mususu batu bazui babazui ba rekil mingi bazui ba position ba comprendre mama kambe bele kana makambo yo zo lobo ya makambo kete ya mo nga na bise nuna debi okobenga na téléphone tata moi si mama kulutu mo yambo très bien. Tout le temps, on a un peu de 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 temps, on a un développer et ça la moi bien soko yo ki bande ko bazako loba mposo kamata kaka malobo sauté mais to pesa papa na biso Isaac Mbele to yo kapé oyaye e boto ndenge ya lisolo ya lelo marqué que na landia ngo malamu teme na zana kati ya lisolo vraiment ndenge nde kunangai odon otukoroba makambo il faut toke bango toke ba penza na makambo etaleli makumba ko team ya tout ça toke ba kamwa mingi. Vraiment, bamboko oyo to yeboye, ezali mboka moko epesa biso mwa mayele. Mingi awa vraiment na ba mikilo biso nyonso tozali ki sa soit biso batuzana Etats-Unis, ki sa soit bino batuzana Europe, ezali ndenge moko. Vraiment, famille ya liboso ezali mwasi na yo, na yo mobali na bana. En dehors de cela, ba famille mususu bazana nte. Mais cela n'empêche pas que toza ba bantu, to uti biso nyonso en Afrique. Bandeko soki to bandi nanu kolandela makambu ya Afrique mobimba nde yango tuzobenda kabiso nyonso bakindoki pour rien. L'air tozaki na Afrique peut-être nazaki moko parmi bato bazaki négligé. Mais l'air nzamba sali makasi na ye na bimi misu ya bato nyonso tu ekomi epa ya mtu abimi. Mais tokokokate bandeko. Tokokokate na yebite bisonyo sundenga toza to kukukate yo zona no charge ya yo moko place yo zali o bazana banda ko bazo futela o bavandi na ndenge nyoso bazo futa ba mitu ko bazana ngu e sa charge munene o bombe pe quelque chose o kukukako servir famille ndenge nini e pona ngai personnellement na yebite po famille ngai eza tellement mingi te eza tellement mwa moke me kindo ki pona ngai existe ka penza te et surtout ko na mboko nga na yebo ndoki nzamba salabiso mwa grâce. Ah, on dit que nous avons 14h29. Mais Batouana déjà, kuna, bah, comme il était à Babutu, l'air balokakawana, nous avons un tambour. C'est pour cela que nous avons un kindokiwana, na négligé un polaire, nous avons un dokinan à l'okana moite. Nous sommes tous africains. Nous avons un dokinan à l'okana moite. Mais l'air est à l'okana boutou, nous avons un moyao, nous avons un argent solo. Nous avons un l'air. Wana etali bango soki possibilité monani ya kosalisa mona tata mwasi na kosalisa oyaza na mayele de façon que a émerger pe asalisa pe mutu mususu mena kosalisa mona tata mwasi wa tele makana kwen pona vite imana wa tele makabu pona makambo politique bobo rien na kosalisa oyo akuki kotombola pe famille na ndenge mususu asunga ngai me kotelisa koigoite ndenge moko mama leki mama kulutu bande ko bilo ko nande muntu zobu mabiso mingi biso nde tubendo to milo kilo ka bakindo ki pour rien pour to lingi tata mwasi mama leki mama kulut ino rien ofar na makambu yanga yo ya makambu ndenge na komi ana ndenge na zana famina ngai yo liboso na tali bana ngai mwasi na ngai ngai moko le reste vient en 4e ou bien 6e position vraiment yango de mama lobo mukena zaki na ngote sve comme tuzana ya kata conference peut-être na ko bakisa ou bien na ko iko lungula pe mususu oyo na ndenge bato bazo ko loba boboto marobamboka yo eboto enaboto na banzi kangala papa na biso kangala micro na yo ekozala malamu oringa kangala micro kangala micro na yo papa na biso Isaac po ezopesa ba retour. OK, merci embota na biso na banzi bandeko na emission otolobi ke koya poto ekaboli ba fami koya poto pe ebimisi kindoki ba mama to ba papa na biso ba komi malvi nakati. Bande ko ngai na koloba nanu oyo ya ngai moko nakende nanu parce que biso to yaka na radio pona ko pesa conseil na bandeko pe pona ko pasola mpoke ngai nazali koloba ya ngai biso babota biso na famille tozali 5
bisonyos tous les 5 tozali ngai nazali avant dernier ya famille wana ngai nakoloba nanu oya biso moko pamba te na masolo mpoko malelo mutu na mutu ayeba kozwa conseil na masolo mpoko malelo nga nazali avant dernier après lek na ngai ya mwasi. Alors bandeko oyo tozali koloba ke ndenge nini ba famille ekoki kopanzana ekoki kozala pe na buzoba na biso soit na buzoba ya bandeko ya famille. Alors bandeko leki na ngai ya mwasi ozali na kati na mboka ya France bandeko tangu oyo na bengisi ye aye me atiki bana mibale na kati na Kinshasa akotika bana mibale na kati na Kinshasa na maboko ya nani pe na maboko ya bandeko ba grand frère na ngai ba sœur na ngai pamba te mama si akomi mokolo. Alors bandeko tala erreur oyo yo ndeko na biso Charlito Odom pamba lobaki ye akomi kotinda biloko bandeko atala te esika ya bana na ye Minerval ekoli ya bien akoti si bana na ye ekola bien Minerval aza kotinda. Alors esika azali kofanda grand frère na nga pe azali na bana na ye bana na soki bazali 5 bien 6 7 yo futi Minerval oya yo abongo oya ye abongo oya ye bakolobela nani tata mwasi abongo oya grand sœur mbakolobela nini tata mwasi abongo oya grand frère bakoloba nini tata mwasi tala complication esike komaki esika oyo ya kopesa oya ye oya bana bande komisusu apesite probleme komi na kati wana mwa nungu nungu biso bato zotikala na bana na ye ye azopesa kaka oya ye akomi oblige apesa kape na bana oya bandeko na ngai nyonso tu wana ya kelasi biloko tu ubie esengeli apesa kaka bana oya ye wana pesa li motuna parce que oya tika ki bana baza le pai na ye azana si bana oyo misusu azana 7 mususu azana 8 alors bandeko bana wana nyonso tu esengeli ye abanda kotinda mbongo lokola bana nepe bazali kokende klasi bana wana bazana batata na bango na bamama na bango lokola kaka moto azali na poto amilakisi ke ye aza kopesa bandeko epesi mwa mbilinga mbilinga na minicho yo ndenge tozali koloba boye sauve ki pe mwana na mwana bandeko bomoni ndenge topanzanaka kaka na kati na famille tango mosusu yo bebisi oza kopesa pona bana oya yo mena kati na bandeko epesi mwa mobulu nakende nanu epai ya mama na biso Igete tope meka nanu kopesa maloba yaye bakopasola lisusu na oyo landi mwa moke akopesa bana oya ye to akopesa na ya bandeko nyonso tu oyo bazali pamba te bayebi ke tata mwasi na bango azali ye azotinda bakechi ya sika basapatu bajine epo bana bakendaka klasi bana wana bakomi kokende klasi kitoko me ya bamisusu wana esengeli pe apesa ubie apesa kaka oya ye mwa motuna pe ezali kaka mpona koyeba na kadre bamasolo eboto mama Igete eboto eboto ya solo papa na biso diana surufutu de vous pertale na motuna kitoko tuni bana wana oya kotia bakotia ye charge bazala batata na bango non papa na biso tata na bango zo swe na bango to moni fo mo pe katastrophe mo to yebi kotia zemi ma yebi nike na mwana te ayebi jini na mwana te me mama na biso Igete mama na biso Igete yo lobike bana wana bazana tata na bango oyebi eloko ya poto ezalaka toujours kitoko na tango ozali na bana ya ndeko na yo mama bana ya ndeko yo tindelaka bana na yo abongo ya bandeko o bazali wana o baza koboko lelo bana okotinda to kotinda te yo lobike yache yache me mama yo za na poto ozotinda oya yo baza koboko lela yo epa ya bandeko siko yo lobike bazana batata na bango bo yepe aloba ete keno bana oya yo bazana batata na bango tandike oyebike ndenge bandeko na biso batambolaka toyo kayo nana eboto papa na biso na kosunga mezali obligatoire te pourquoi pamba te yo tango zali kondima kobima na mobali talaka ye soki azali esika kolala pena mosa mosala biso komona mobali avandaka pai na bango yo oza kondima kobima na ye mpe okumbi kokumba na ye ye moko mpesa kolala ya koluka elo yakolia ya koluka akolesa angeli ya nzambe créature ya nzambe eloko nini ntango mwana akobotama charge epai ya bandeko ya poto obosunga mwana leki na bino talaka ya kinshasa eske ngambo tonatiakisemiyo na bapananga dsv na kosumeza obligatoire te
yonde konanga ya mwasi motrenai ko pesa nzoto talaka pe moto zali ko yamba soko mwasa mota malonga tata sana ba jantase yete yete papa zo moto ka soki libumu evimbi tata zali ko lingana s'il vous plaît tango zali ko lingana oyebi ke moto na za ko linga ye si to zo bimaka yeba na ba nzoto soki libumu evimbi azana kapasite ya kosoma ta mwa mili kandido ponga yi mwasi na mirati azana kapasite ya kuluka mwa apake ya papesi pe ba kechi ya mwana azana kapasite ko futa na mwana minervale moto zana reveni moko te ma ata azana na janta ya CDSTV yo kozoeka koko matende nge wana et puis chaje zongela moto apoto kolo ba ke oyo tindaka meso na tindiba nanga c'est normal papa na biso pour nga azu charge nanga yo pe zwani charge na yo ce ki mwi bala zana mbongo te luka mama tata na ye fami na ye baso na charge ya makila na bango comment c'est possible yo ke no yo ka kabilengi na moto mosusu charge na moto mosusu mais ali somo pe katastrophe de DSTV na kosunga meli obligatoire te tata ya bana wana zali wa wapi batande ngoso bali kosunga ye mwana lebi ate su DSM zizemi pwebi ke pepele famile bango zoka ba charge ya bana wana pende konanga ko tika kolanda mibala ndenge wana te mibala ndenge wana bazana ba chance oko mwana azui mwa se na famile moko ya bien oko tala mobali azana reveri moko te ndako na bango pe ya malonga te mwana kanga mikaka na ye ponini alobaka bien ana ba jantase donc atabo peki soka deuxième zemi o peki ti troisième merci maman na biso iget to banda ko clienter mwama mwaba masolo pa mateto sa ko ken malembe malembe pa mateto tika soki na 20 minutes to mekana na to moni papa na biso Isaac a sengi maloba to mekana ko zong cela e boto papa na biso vous la parole merci et papa na biso Isaac to pesio maloba to ken na mwalo mbangu vraiment les sousou Papa na biso fongola mwa micro na yo okangi micro na yo tozali koyoka te cliquez ici ko zala ki ona fongola micro na yo soki ozali na mwa retard to de kana epa ya papa na biso mbala nkomi itopesi maloba Papa na biso mbala nkomi to ebite soko zali wana topesi maloba Tomoni papa na biso mbala nkomi azali te To zongi lisusu epa ya papa na biso odom pambu to de kana kopesi maloba Ya solo papa na biso toyoki yo sikoyo papa Isaac. Ah ok. Na senga ki maloba pona koloba boy. Des veux vraiment biloko to zolo boyo eza ma sécurité. Boza na live sabino likambo. Ngai na zana mwana petite sœur na ngai o na zai ko bokola na Kinshasa kuna. Kuna tanksi campus. Mwana wana akoli akomi mutu ba bandaki deja ku se débrouiller na ndenge esika na rekomandaki. Tata mwasi na ye azaki na kabinda. Eye ko sala ke mubali ya tata mwasi na ye akufi na kabinda baza koluka mtu ya ko remplacer ye. Papa desve mwana wana ayipsinga inoko na kena na kabinda. Ake kabinda a remplacer mubali ya tata mwasi na ye. Kabinda kuna ezali petrol si de petrol. Je vous dis que mwana wana ngai noko na ina na koma na korete na koma na Gabon te me asale la kande na Gabon mais c'est azo be siège zana kabinde azana mbongo na kuyi ku ku imagine ango te na ndenge azo salele a komeli ngai noko na zo kitana Kinshasa na koma boy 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 ngai ke ça va comme ça kende place boye o sale ça peut famille moko eza kuna papa desve je vous dis que mwana wana timo ale lo ndenge azo boye abosana makamnyusu na salela ye Akomi komona kaka oyo oyo azali nango sur place même pas un rond ya kozongisa na famille Lerka na kopenga noku kasiyo mtu za kote kuna etazi na mimi yo nazali awa me yo kabinda na Kinshasa za musika te kende na masina place boye sali saba tuana mimi na rafisko na 1 dollar desuve elokote c'est ainsi na zoro ba vraiment ba famille keseni kuchaka pe ba charge ya batu ya ba famille wana bande kunangai boko pesa ngai rezo mukuru izo mwoni se biso pasi ya kosaka na tendenge mama igeta lobe mama igeta uzape na rezo me mtu nere azwa ka bolingo eza karama misu vraiment na ite suka ndenge nini mwana mwasi na mbali soki balingani akipete ke mtu ana zana na na moyo ya kuzula na mili kiteza na moyo ya kuzula ngabo ite vraiment place wana eza kampe mwa flu akulinga meme mtu aliboma vraiment ka balali kana yo mwoni zemi ya solo papa na biso Isaac embe na sulevia sika wana na hibyo mmalo baboke papa Ya solo bolingo batu bamona kate. Oko mona mdelenge mwasi soko tali pa ya bango mbeto akitoko. Me place bazoke ko tire semnali ko na carton pena. Na banda ko esila te papa. Soko peka
Mais moi, je ne sais pas si je suis papa na yemuyombe papa na suis un yo za mwana suis kende papa je suis un homme, yo vraiment je vous dis ba porto poto ya Afrique eza pasi mais il faut que tu na mayele we sengeli soki makoki ezali akosalisa mwana ndek mwana boy to salisi mais retour ba msusu rezalaka msusu bande kunangai ezalaka te to kipena liboso oyo to boti si mabao wana bazala soki en 5e ou bien 6e position. Merci maloba mboko papa Desme. Eh boto papa na biso to kayé pa papa na biso mbala nkomi to ebite soko zali koyoka biso ou bien ozalika na problème ya micro nayo. Toleki lombangu epa papa na biso odom pambo to pese maloba ndeto zonge pa mama Igete. Merci Desme. Ngala pesi raison pa mama Igete na kinandingo tuna emotuna. Desve foto eba ke mwana oyo ndio bimisa na mokili meme ata eza accident eba ke akozana mikuwa eko salama akosenga o papa lipa ifo tangisa inde papa na yo atangisa ki yo ifo zwa swen na inde papa na yo zwa ki swen na yo ezali tre necessaire oebi tango biso to okola to laki osali mwa mobulu bo limbisa nga pona ngo ya depase bobi yuna mwa fi moko boye bu o azana zemi ko bandi ko banga na bibe boli misanga po na ngoza le passé ko bandi ko banga te e pesa mobulu petit na nga e pesa mobulu donc longola ka plan banini boye na boye poto zala ta on ka bo sa makambo sidi bien na bo petenyo so solo de mama na biso igeta lo baka ko baluke li petit petit on menzo ngobe ki sa fi na nga do petit bibi na nga la pesa chez biso bazoka nga charge fumbo kuna ibi pri na ndenge za la tena marché petit ngo pesa nga na bota mwana mwana na olese ni alors to pala nga ni ka petit quelle boule li mwana mwa sa bonde na tena sa ki on en contre en tête to pala nga ni ka pona ni ozo raison di sa tamba zo koli so ba parano bazo ibi sa yo o mende to koli sa yo o ko kuma mukumba te parce que za nda kuna yote yango monique avant ya ko sala mwana il faut qu'on y bat cause à la responsable et nous qu'on zobi misawana mutumo mazobi misa ako baye lokola yo ako yoka nzala lokola yo ako sala makamu yo so ndenge yo koiko sala koma sukwe koma mwileki ayena poto ako zwa koyela nana intérêt ya mwana na ye nani yo komi ko compare ba classe o leki akoti si bana na ye ke bana na yo non soki o mwe yo o leki andai ko tinde lo rote yo mtu ozwa chaza bana na la komi autre chose. Mais mutu na mutu desifi wazo mwana ndeko no ba chawa na bazo mwana na ba chawa baba no pona okendo zo bomba lente na boko ya na bangwa oko wela na oko pona mwana na yo c'est ça le problème to boite to aider ba famille oyo to botami na yango te mais ba famille yango pe batika pe goyi goyi ba iba pe ki bango pe ba bunda pourtant yo bunda ki desifi o simba ki kiste poko mana poto awa tu kompeye pa ko iko bunda akozwa mbongone na ndenge na ye mais so ba komo kozwa charge nyoso ko lali sira bato a poto. Ya umu ni kindoke zo kota wana. Papa isaka lopeke loko mungu ngala ba kindoke zali. Kindoke zali pe salamaka. So bozo ni ma magi ezali. Si la même façon ke le sorcier ba opera kape. Ezali bongo. Sorcier opera kwa ya biso ba gena butu. Mena yisa bino gena butu ti. Mena moji ilo kwa ne salamaka na yango. Mene pomi ya biso ndi ya li. Biso mungu toboten na kata kutimu. Ifoto lungu na kata kutimu wana wa ya mabe wana. Biso moko to yeba ko loba langage moko boy moso mtafungwa mimi so ngata famille ba meka ka yeli susu te ba ko meka te wa te mwana za ka clair to loba ne likambo te mena bana musu ba loko na ti ba meme o ba ko loba ne likambo ezui place pe boti koma yo mtona poto o yibi de amaka mbuto fungwa mimi su ba takin ba ko mako obligé yo mbongo zo sala yo moko awa pantalon bien zate cravate a bien zate tantôt bela ka misu dinette a bien pesate mais zo mbongo ti ndela ba ta fixé a normal. Mungu bako zoba bwa kiyo ni papu na kini. Kaka meme bato oidaki wana. Bangwa naka mbako seka yo. Bangwa mbako niyata yo. Babi ye mwoni toko kani. Ifoto za le kenge desive. Tuiba nao ketoye na poto na mboka ya batu. Na liye muke na bombi muke.
aux autres là projet place yo ko kende o ya ko aider famille pe c'est bon muta ko zo appeler la team na ko te muta bi na zo bela ko pe sanga $50 ngala koma o kakola pe na zo tinda batuti ba kende ba koma na façon wana aux autres la pe tendance a muto po mukolo bani na zangi amona pe ko zangaka eh na ningi moi $200 mo yo benga moi $200 moi $200 Oui, comme des raisons, on n'a pas à m'toquer à qui Moussa n'a pas carton miné, mais par jour, à coxy même $200, on a été par jour. Il y a bien au moins $200. Moi, moi, bien en Akin. Alors, pas tout moi. Eh, moi, moi, bien en Akin. Oh, non, non, le bâtiment, ce qui oncle bien dans la vie. Oh, mais l'ennemi, moutangaï. Mais retiens à moi, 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 santé. Moi, n'zéte qu'à mon coup, ça n'a bien. La comédie n'a bien, Zanon a bien, Zanon son bâtiment, n'a bien un master. Yozo, ozo, banana, moi, $100. Il y a $100 pour Mouta Kangango. La journée, à la Moussa, les a combien d'heures? Et Moussa, ni Mouta, zo sala. Et, depuis le moment où on a dit, on a dit, moi $100. Pour le moment où s'il vous plaît, t'as $100 et qu'on a dit, il y a un bon bébélet. Il dit, on a dit, c'est fait. Pour la souki ça. T'es bien qui t'occupe. Mais, il y a un autre qui a sens, il y a bien, positif. Et qu'on sauve, à l'ongana, bon, ou mbo, tout ça, la canango. Vous avez clair dans Moukili. On peut savoir position na yo et ça va bien. Sinon tu comme on a obani ko mamuke libanda. Oboti bana na yo préparer l'avenir à venir ya bana na yo. Pour ngate ki yo préparer venir à bana na yo te et ko to sa bilanga bitom balé DCV bilanga na yo oyaka na yo te. O sopela ngo maite. Ngala bi marathon na sopela bilanga na nga mai. E koli na tango récolte. To andi ko buna andi ko buka. Zo on point. Na tango ko buka. Allez, tant que moni bambou mananga o ngana na konaki, ezalaki bien. Abandi ko récolter, pardon, bambou mananga ipona ke ndeko te kayango, yo décivo bimi ote, mais odon mende nini, to ko pela bien ngana ote. Zoka bambou manda mo pesa ngai bona. Ngana ozon so pe question. Mais décivo tant to salaki bilanga no ba no chaque ton to ke ko arrosé ango. Pourquoi ndeko yati? Soko songa na pesa te na ko mutu mabe, yango lo ke ndeka na ba famille na biso. Baye bandenga ko arrosé bilanga na bango. Baye ba bilanga mondenga ko bomanzo to na bilanga bango. Baye ba pe ko limiter ba nombre bano bazo bota. Souffrance ezali mena di butu bokola la raté. Na butu ko tika mama la raté, ale yo kula musala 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 na butu tango fuyane ko bimana moyi, ala pou ko benga na poto ngala zo ngala sala. Te nga bongo na kote ya ona no bien papa, la ta préservatif po otika ko mewa banga mbwana. Eboto vraiment papa na biso odompambu to komi na suka ya masolo na biso to mekanan ko pesa papa na biso na ndeko akoti na Skype ya papa Albert na ebite soke zali mama nana o mekanan ko zwa 3 minutes na yo pamba to koti na suka mpo to yeba ko zongisa mwa 1 minute na bandeko na biso po to yeba ko clôturer masolo na biso ya mpoko malelo eboto mama na biso soki mwa 3 minutes eleki soki pe papa to yibio maloba eboto. Merci papa DSV Zalinga et maman, c'est vrai que les retardateurs ont toujours tort. Na koti vraiment en retard, na pe si on bote na maman Solange bambote belé, papa Odon, maman Nicole, bambote lo sako papa Mbala, papa Isaac, maman Iget HM au carré, lo sako na yo pe sozali. Vraiment papa DSV li solo lelo, eza e belé ya koloba mais comme na koti na suka na loba ka moké. Na yo ki intervention ya papa Odon, papa Isaac na maman Iget vraiment baza tout à fait na raison. On a ngai na baksaboy. O bolobite mo muke. Moni mi bale o pe bayara o balaka na ba famille. Bango pe bazo o kabula ba famille abatu. Mu bale aye na famille ko kuta famille abatu abali mwana abatu na kini bazo vanda na bokilo bien. Kuta ka ba passe ba kini ango bo yebi ba mibale ango mingi ba sala raté. Mais bokilo ba tu mama ba ta kende bilanga zo ya zo tala ba koko azo botsa pe mwana mbongo pe zate bazo ko boko la ka ne mwana na pasi bokilo pa zo ede mobali pe nzambe nenga sala ka ayepe poto mwana mwase tika na kini mobali tanga ayepe poto ba bokilo pe ba ede ba tepe mwana mbongo na tike ya mobali ba ede ko zo musale et tout ça mais tant ou kaka mwana mwasa longwe na famille ayepe poto ma e komi ngo ba famille ba ndoki ko yede sou ba famille na ote mama na yo kutu ndoki après si mwana biso ki ndoki papa DSV ba makamboyo et ça passe du solo bozo beto yo hein vous imaginez ki ndoki wana tanga zaki na kini ye tata wana
et mon ana kite ta maman na ta ko lesa ko pese ba mbongo ko edeye azay ko sepela na mbongo ndoki mais le lota ya ye poto posa la quand même na reconnaissance au maman na sala ki ende ngata za ki na pasi bana maladi famille moi si mtu bazay ko edeye mais le lota moi sa ye poto moi si banda lelo itima tu ko edeye susu famille na ote allo bien ko penda ba nieve bazo benga maman leki pasi awa. Yoga maman leki mobaye na nga lobi ya makamba ba famille na nga la ki pe sou te eza pasi maman Iget li solo msou ya obeta ya nga la na famille ba ya bosembo vraiment li solo makambe bele me papa na biso na zongi sili oka ka botala ba papa bazo ya okota pe na ba mabala bazo ya pe ko panza ba famille eza ka te famille ndo ki kaka o ba pasteur te ni bali pe bazo ko kabola ba famille ya basi na bango na ba basi na bango. Même kindoki zate baotsa kaka kindoki ma papa na nga na zong si bino maloba e boto merci mingi di solo gitoko vraiment merci e boto mama na biso nana tokei e pa ya mama na biso Igete toyoka yo lisusu na moi 2 minutes nayo kitoko solo mama na biso nana motema papa Albert na mboka ya London na temi ya kitoka ye na ngoto ko panza ngone miso di bala bosembo toko babo na likamboyo ko ya poto ezali nzela ya malamba bate ya motaye kolu, koluka. Me kosunga batafrik, ezali obligatoire te. Me kosunga mwaso tiki na kishasa, ezo obligatoire poza, sheri na yo. Mama tata na yo obligatoire, baboti yo. Me tobali na mama leki. Noko, tata mwase, kuse, ezo obligatoire, te tolobi N-O, N. Ça veut dire, soki babani koblige, soki bota kate yo numéro telefone na ye, comment ne m'a pété papa, on a obligation na likambo esengé na yete. Yo lo ba na malembe pe na sori. Et bien comment na ngai tata moi son na sengi e umeli mingo so pe na ngai te yo comment na tango le bibongo papa DSV na chaise numéro téléphone pe na côté le jeune na ko kufa te me yonde ko pe tata ata 4 ans. So sera ta 10 chiffres au sa chance. O ko conjugué ma lo ba no ko lo ba ki. O ko le ya kuna RDC Congo. Na pia te DSV. Et bato bande rubanda ibisa na poko mwalelo nzamba za na biso tadiko koba na emisa sa nzete kimya kimya avu la parole DSV yesolo biso ba sotwana atana musika radio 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 biso esa radio virtuelle pour la ngaïle yo équipe moite tout ici merci papa Nabiso eboto eboto nabanzi bandeko to zali ko comment vraiment na suka conclusion ya masolo Nabiso nabanzi ndeko nyonso asirai kozwa oyaye moi minute minute ya suka mpe tolekana epa ya papa Nabiso don pambu to pesa 2 minutes ye aiba ko clôture masolo Nabiso na mpoko malelo eboto. Toyebite papa na biso soki azali koyoka biso ou bien azali koyoka biso te. Allô? Oui, to pesio maloba. Moi 2 minutes na yo po na ko clôturer ma solo e boto. OK, na loba boye. To ki ba conseil a batu nyoso, ilo na osengana na bana poto ou bien batu bana king bazwa deja moi ba mbuyeme zo kote la e ye ba ko se positionner. Alors ye ba ko se positionner. Zala yomoko na tendance ya koyeba mabe na malamu ko aide za bien mais ko lobela mutu pe bo solo na eza bien na ba oyo pe balingi ko sala ba jalousie na bango pa ya baninga osi bazwaki bi ba mundo ba bazui deja na poto ba koma na charge ebele batika non ki goyi goyi wana muna mtaba tena no bana na ye pe aye ba tendenga binisi bana na mokili desive ke il faut asala na no avenir ba na eza la bien eza la meilleure peu importe ata lelo zo zwate. Mais bana no ba ko zwa lobi na yango totika na mutu na mutafana na bana na ye ko mobulu ekota te comme ça eko zala bien po so ki yo boko bana bien te ko motela bana batu mususu ona pena na sisi pasi ya vie na ete tato ba projet na ye pena ne komi na suka te ya omuni ki ndoke komi kokota alors pona ko suka pena lo bake ba kutimu na biso mso eza malamu so ya mabe to longana na makamba opesa noko valeur ko ko zala dikolo ya neve na ye kwa lo ba makambu a obligé a sala. Tata mwa sa kwe kolo ba likolo ba nani a obije a sala. Biloko na pe yangwe zozong sa biso mwa mkepe suto la la disusu.
toi na pour tout aux à l'intégrer to fungola misu to ba console avec tout les respect yebi ça peut mutu kena zangaka yebi ça peut mutu pe kena na souffrance comme ça il peut ça bien bon ben ça la tendance ya bozui ming botika yango pe kubomisa bino pourtant on peut si bozui dans ça bozui ba biko zangaka te ba c'est ngi mu kloba kena na ngote yonde bi mutu mabe merci papa DCV merci maman Solange na batan bozali ko pesa biso na pesi ba ne konyoso wa kota ki bambote mingi papa mbala papa papa mama nana papa Isaac papa Charlie Kachila na mama HM igeti mon konta ba mama ba papa nyoso e boto ba journée malam bye bye e boto biso ba sotana atana musika radio radio Radio-Virtuelle, pour la gaille, la gaille,